Mama responsable naye kosombela mwana biloko ya classe. Bamama mingi baklasse ya bana elingi ebanda baza te. Boza wapi? Boza wapi? Ma Bijou alingi vraiment place oyo a aider bato na moins cher, mais omoni aza ya pusana mama, omona babiloko toye nango awa, alingi abakisa su bachambre awa, omona baplace oyo nyonso abakisa yango. Ngai so azali na mbongo, motu aza na biloko ya moins cher boye. Ah, ma Bijou, mpe oza na poto, napesi bana no mbote yango, omona okoma la patrona, mais mpo na biloko ya boye. Bonjour. Oui, bonjour. Okoyaka awa. Nga mpe nayaka awa. Nasepeli na Baservice eza équipé awa, nazomona bato batandi badra, bazwa nini, mais awa nyonso boye. Naopesa ide moko, asala cinq linge naturel, ambasi kaka eloko mwa molai ekausa bilamba. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou naye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna, bovanda kuna. En tout cas, tosaleli bino surprise, tochangeli bino bakiti, bakiti normal, badivan tochange, tochange mpe salle à manger. Epa na biso nde mosala, donc mosala ezokende nango malamu. Mama Nadine, wumela wumela. Botala salon na biso ndenge tochange bakiti, tochangele bino mpe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre, salon, cuisine, ekomaka mpe deux chambres, salon, cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais d'ici. Merci.